tena bandeko bomesana kolanda biso bozalaka toujours ba fidèle auditeur pe auditrice ya 3FW radio télévision les solo et c'est toujours ya bino DSV Diana sur le foot de vos pères talle moto toujours rakati ya batu ya solo bandeko na 2016 o tolbaki et kozala mbwa a suivi mbwa et kozala mbutu mbutu pe na lobaki na ba Facebook pe na ba YouTube ba journaliste ba chroniqueur to ba chroniqueuse akobima epele pambate esika kongolani nga ka polémique to kongolani nga ka désordre ser na biso mali misambo akofi que son âme repose en paix mais le lobotala ba journaliste et internet moto afandi na kati na ndako na ye asa ko raconter ba bêtises oyo esengela ki alobate mais alobi pourquoi biso ba congolais to mesana buso ba pe ba loi ezate ba to baebi tina ya makambo ba lobaka te bomoni ba to ba pesa ba déclaration ya moweyi koleka bino moko bo prendre leçon. Bande konanga lelo na ekwe bisabino eloko oyé touché ngai esali ngai passe na kati na motema étant que compatriote congolais ke komona likambu ya mari misamu bande konabiso ya kati ya diaspora pe ya kati ya Kinshasa bazui yango na valeur koleka 8 millions de congolais koleka 425 morts oya charnière ya maloko koleka ba femme violée na kati na mboka na biso République démocratique du Congo koleka ba assassinat nyonso tout oyo ezali ko salama na kati na Congo pasi na motema na monike na kati na mboka ya Congo tozalaka na basali na Nzambe te pe tozalaka na ba chrétien te. Po likambo oyo batelemeli ya mari misambo komona ba chrétien bazali koswana komona ba chrétien bazali kobunda mais soki na makambo ya Congo oyo bazali ko violer ba femme oyo bazali koboma chaque jour et que bandeko na biso ba chrétien ba prena kango au cœur que koloba ke trop c'est trop ba bomi biso ya trop il faut tellement ba mobiliser population ba loba partout to tikala komona ni bande ko la biso ba chrétien ba sala ka ba réunion ba sala ka ba conférence ba mobilisa ka peuple mais bande ko go excusé bo komona nga mabe mari misamu akufi est-ce que mari misamu aleki nombre ya ba congolais ko bazali ko boma bango chaque jour na kati na mboka na biso. Est-ce que Marie Misamu a l'équipe à femme ou bazali ko violer? Toko ite azali ndeko akufi azali passe na kata motema. Mais ba chrétien il sengeli ba zwa makambu ya Congo na kati na motema na bango que situation oyo diaspora congolaise na kati na Europe tozali ko tomboka nombre ba viol nombre ba tuerie na kati na Congo mais ba chrétien ba ndeko na biso ba chrétien ba lakisi biso vraiment ke bazalaka motema mabe boye baka bandeko na biso ba chrétien bandeko o ba boma bango ba charnière ya maluku peut-être bandeko na bazali ba fidèle na bino na kati na église bolia ba dîme na bango ba contribuer mais elobela bino rien totali bandeko o ba kufaki na kati na mboka ya Congo ba depte ya mokongo bile tomonaki ata ba musicien soit ba pasteur koya koloba te bato wana ezalaki na droit na bango article 64 ba telema po eke makambo ebonga na kati na mboka ya Congo tomonaki ba pasteur congolais te tomonaki ba musicien congolais te donc makambo oyo ekipaka bango ezali kaka soki moko na bango ya kofi mais na bible oyo bozali kote ya biso ezali nini. Bible bozali kote ya biso tolingana
tozala bana tata moko mama moko me ndenge nini bande komisusu bazali ko kufa na kati na mboka ya Congo bazali ko violer bango bazali ko boma bango me bino ba pasteur congolais bolobela ka yango te tala ndenge bokomi ko sala ba declaration tala ndenge mbongo ekomi ko bima na likambo ya Marie Misamu me tomona bande ko moko te ba pasteur ba kende na Kivu ba kende sika bazo violer ba mama voire même koyemba nzembu kaka pour la libération ya peuple congolais koyemba nzembu ya mabeza liko lekana kata mboka bayemba kango te mais liwa ya Marie Misamu eleki ya 12 000 ya 10 000 congolais oyo bazali violer oyo bazali tuer ba charnière ya maluko ngai nako yebisala bandeko nyonso bazali kolanda biso bo comprendre que bandeko na biso ba chrétien balingaka biso te bandeko na biso ba chrétien na yebite soki basambelaka nzambe moto oyo asambelaka nzambe liwa ya Marie Misamu eleki plus que ya ba congolais oyo bakufi na kati ya mboka ya Congo eleki plus que ba charnière ya maluko ya solo bandeko nyonso nga na tire attention na liwa ya Marie Misamu tozala distraite tokota na kati na distraction na te peuple congolais to appliquer article 64 et que monsieur Joseph Kabila a kende mais ce qui te koti kaka na makambo ya Marie Misamu o bandeko na biso ba chrétien ba zui yango parce que bandeko misusu bazaka intéressante pour na bango ya Marie Misamu ndeza malamu tokokota na kati na distraction kote tokota na kati na distraction kote o Kabila za ko préparer ba tir na ye pe tokotika la kolela na monoko mboka tous organiser ba marche ba soulèvement populaire tous organiser tout ça la force moko to comprendre que bandeko na biso ba chrétien ba lingaka biso te botala ba engagement na bango vis-à-vis na liwa ya Marie Misamu que ba engagement na bango tango ba bomba bandeko na biso ba congolais et cela qui toujours ya bino DSV Diana sur le foot de vous pertale na makambi ya Congo yango to temela ka yango ndeto tiki bino mutazana motema koyoka mpe ya kobomba abomba bye bye.